ezalaki kande toyokaka ke le ya nda ya moto alongolisaka groupe simba to ndeni le alongolaka groupe simba ndeni ezaka baincompréhension tourna na sala baspectacle kende boke baséminaire ya 2 semaines yo moko mwasi na bamibali ebele donc na sisi nazongi ndako baoblei nga ndeni nga deya nazali deya mokolo deya nasala deya théâtre nga nazali collègue no elombi na bapériode wana tosala ne deya bathéâtre. Bonjour très chers fidèles abonnés de Beaux-Arts Télévision. Bienvenue dans votre émission qui est présentée par le vôtre, Roméo Matin du Tonton Bombo, autrement appelé le bulldozer de la presse. Aujourd'hui, je suis avec une actrice très talentueuse, à la personne de Milo 50 Mimi Loleka. C'est une actrice du groupe Simba, Lelo Aokamba Group, Naena Kombo Group Amigo. Mais avant toute chose, je dis un grand merci au Dieu Tout-Puissant de m'avoir accordé ce souffle de vie. Et puis à mon pasteur Joël Makoba, ma maman chérie, Banja de Cécile, Rose Rajab, Audrey, Luzolo, Tana Matadi, Nalelabino Fort, Priscilla, pour ma petite sœur chérie de cœur. Et puis Elisa Matadi. Trop, et puis je demande à Rabi Maton derrière la caméra à Fongola Bisso, comme ça tous invités na Bisso. Bonjour Milo. Bonjour Roméo Matadi. Bonne santé. Oui, ça va Rodrigue. Ouais. Bon, mais pour tout directement, question dans le bossé Zaboui, arriver dans un théâtre, parce que na des choses bêta ba parcours, na on tambola ba batala talon trop. Pour tout en moment direct, arriver dans un théâtre. Et ça la rend dingue. Dans le monde de théâtre à télévision. Ok, dans le monde de théâtre à télévision, mutabenganga ezala président Lombe. Président Lombe est en sali groupe Simba. La sali groupe Simba. Bah il y a qui tournage na ba moko na commune na biso na Lemba. Mais la fille qui devait jouer rôle moko boyaza qui a déplacé qui on attend on a téléphone pe ezala ité donc moi ko atteindre les até yango basenga kinga ba e ko recourir na ngai que ngape na jouaka. Nde ayebise babodo baye koluka ngai na ndako na ya matosi je crois bato baye bata théâtre baye kozwa nga na ye na jouer na groupe Simba na film na bango liboso ya papa chef et puis là na sisi film wana c'était parti totikali pe na groupe Simba nini convaincaki yo otika na groupe Simba parce que bango babengaki yo ko intervenir parce que babeli jo jouaka siko nini o e convaincaki yo na groupe Simba otika lelo actrice pe o evreti lelo comme place comme nasaki déjà pe kosa théâtre nga sa kosa théâtre o ezaki théâtre à salle Léon Elombe tobanda ko jouer na bloc pe ya ba théâtre à salle to comme otale pe na télévision na groupe salon a sali groupe na ye a intéressé ngande na yaki wana na jouer et puis na sepela ki balaksi nga na TV yo ebika TV mbala ko mpe populaire et tout comme ezaki pe métier na ngai o na bande ko linga nde na continuer ki pe nango. Mais ça n'a pas la théâtre, le théâtre ou la salle, le théâtre classique. Donc au sali na TV premier jour aux qui devant caméra. On se sentait en tu étais à l'aise ou bien? En tout cas, semblait une difficulté. Quand on a joué na tonalité, na joué qui tu peux maman. Na joué qui maman je crois si pas, na joué moi ça yandi mosi. Bien du mot sans qui ce qui oncle Lombe je crois on a joué na tonalité qui mongo et puis c'était bien passé en tout cas il semblait une difficulté. Ouais, c'était bien passé, il semblait une difficulté. Comprenez, on est à la répétition de d'Acosta. Toza wa ba ça balé kuna au moment makelo bon na yo kanga parce que anyo kolinga belé pour nous une émission boy. Et puis mamilo batunini oyo kokuta na groupe Simba tango yo yaki. Bonjour, oh ya tournage bato na kutaki ba mindondo yandi mosi yemoko Elombe bobodo de to bandane théâtre banda na classe na kutaki ya matos na kuti sila nyota qui encore en tout cas bato na kutaki na tournage bango wana na bandi pe ko ya répétition. Na bandi ya répétition donc l'air Elomba sali groupe basala ki yango na babodo na ba mindondo na ba lipati mais lipati atikala ka na groupe salon ya kité donc ezaki groupe moko wana après bazu ba artiste mindondo azwaki banyota ngape na ye na kuta vraiment silanda azaki vraiment azaki pe actrice principale bande comme soupe ba yako ya après basila ba blera ki oteta ngo ba
bambuye nde ninga de obléir baobléi nga nde ninga de ana zaidi ya mokolo de ana sala de ya théâtre nga azali collègue no elombi na bapériode wana tosala ne de ya bathéâtre nga na bodo tobanda théâtre place moko na école donc baobléi nga nde ninga nalele de ya mbiaka ocomprendre nga lele ya mbiaka donc biso nyonso na bamindoski tobanda de ya théâtre na cité bon ba retourner côté na bon ba nyota ko ba théâtre national biso za ba tam tam théâtre na biso to za ba fadra ba shikaga pe ba ni to za biso na ba mombo fifi ngana bombo fifi na sia tula na za muke na genda ko sa ko accompagner ba on ba spectacle ba école donc na zaidi ambiaka o blé ngandeni si la place qui mona muke ay makambo oblé ya blésage on a besoin là. Ah bon, Deborah Matadozo, Kabedit Masisa, Boyo Kaba réponse ya Mutula no bobengaki trop mimi lo leka milo yamba milo yo na milo 1050 tant succès yé na théâtre populaire au Gira qui onde pour succès et qui a fou. Bon, on a habité un gars là, mais je suis toujours Milo. On a habité ceux qui. Je suis toujours avec mes amis. On a joué dans un succès, on a ma pécaté. On a vu que Milo. Succès qui chasse avec un bon côté. Il y a un peu de choses qui sont bonnes. Il y a un peu de laisser faire. Mais tu n'es pas un peu de bon côté. Et on s'en est l'autre. Donc, et ça, on est l'autre. Parce que Nazara déjà bien encadré, puis Nazara qui, moi, la classe intellectualisme, et permettait qu'il n'y ait pas abusé. Donc, nga tourna na sala ba spectacle kenda ba boke ba séminaire ya ba 2 semaines yo moko mwasi na ba mibale belé donc na sisi na zongi ndako na za kutu mukie donc sala ngelote sangelote oui sala ngelote est-ce que mami loko ba première pièce o e bimisa on a poto o eteka on a poto en tout cas neti ngala et puis eza leki ya mwasi nanga ona kufa na poto wana pendeza chef d'œuvre on a kufa na poto na za mwasi elombe na tinde elombe ozaleki nanga Nancy aye alingi Nancy ko mimbanda nanga etu na se suicida en tout cas wana eza ma pièce oyo et til lelo bat bazala na ngokana mutu bon mami lo to mona na ba groupe nyonso mutu na mutu azala mo rival na ndanga mabete na ndanga musala opena ba ebiso milo azate yende photo tcha na place à milo ce qui y a azate photo tcha na milo na place na e ezalaki na groupe Maya yeah. Vous avez une relation avec nous. Très bien. Si le lobo garde une bonne relation. Si, Azana Poto, to solo la ka, très bien même. Maïs. Donc relation avec nous qui bien bokende qui puis 1050 kolo. Et puis na lobale Maya, azokende Poto. Wana ngasina longwe déjà na Simba na sala amigo mais Maya benga van singa bina nga na OK poto Simba eza na mama te je sais que ozana ba engagement na maison nga Simba yaka ko jouer kotika Simba te wana eza ndaku na biso Maya soko otala image abi kotika Simba te c'est pas na biso place o esali yo za milo place o esali ngai na longwa maestro Nikona ko mama eza Simba donc depuis lors na zonga pe Simba malgré naza na groupe nanga amigo na makamu nanga o papa nanga président lombe le patriarche on na surnommé na pesa comme le patriarche ayebi mais na groupe Simba na yaka so ba lobi milo o jouer na film o na zanga te parce que na yo kaka epi ti lelo na joie ouais milo le cas 1050 ozanaye boyo kandenga zo répondre bino en tout cas avec toute sincérité vous répondre bino vraiment katina e mobimba 1050 dans la question mo grande sœur na rythme tata tunenga alobi amona film moko bosalaka 1+1 au joueur makasi na film wana mais na fin ngo ezalaka su yote ezalaka esengo c'était dit à quoi na voyage au voyage ko 4 pièces ouais na voyage qui j'étais jeune et je devais aussi m'organiser dans aussi sa classe la période on a IEC fait na bima na bando le la papa nga na okende papa na o déplacer papa na okende mais mutu obi ka ba tournage à kalezaki semaine bo sali épisode moko semaine prochaine bo sali épisode moko laisse bon au moins si ko to comment ça bo sali film mobimba dans le temps c'était pas comme ça tout ça ngo chaque semaine et en tout cas il y a un péché qui n'a continué de na kata ki na kendaki 1+1 oba imbelenga na mama moseka nzamba sala bena sala et suka bena sala na bien très bien ouais. Mais pas tu interpréter qui m'a bé oh lomba longoli milo tie milo lito milo boy non même si baba milo voyage ke poto
na voyageaki na kendaki après na kozonga kozonga poto te quand même poto te c'était seulement la fouille ou bien poto te na voyageaki kaka comprenez abo lobaka tiwana le mo comprendre à voyager donc le mo deviner suka lango parce que sukako place ozali bambote mele joli mengene so libe ba place na voyageaki tuna maître château Gunumana mobile edoxy aoyebiso place na kendaki. Ah bon 1050 nini esalaki parce que koyoka okoloba seke bozalaki na ambiance bien na kati ya groupe Simba nini esalaki yo olongwa groupe Simba départ no na groupe Simba ezalaki pourquoi ezalaki kande toyokaka ke le ya nda ya moto alongolisaka wa groupe Simba to ndeni le ya longola groupe Simba ndeni ezaka ba incompréhension o comprendre papa te na décision mo azwaki boye nde nasili kaka ezalaka ke batini nga lettre baesi présent que ngai nazo ya répétition te pour mobile nanga pekisi ye siko alobi mana na lettre ya autorisation maritale kape na siliki na binga abali na onte ezaka mobile nanga toboti na ye na nyango asaya na autorisation maritale nde na silikaki me na regretaka ezalaki eloko ka ya kosola na ye ke papa eza boye bon bika bana kobokola bana eza problème. Et du coup, tu as 1050 à longue groupe à président Elombe, à qui comme acteur et à Kaskasson. Jamais na comme acteur à Kaskasson, jamais na zala acteur à Kaskasson. Kas m'a cherché à Londres à profiter à Zali et puis bana o na travailler na ba yebi ba bobo baza ba mamisa baza ba baze belé ba samba sami baza ba otu ba yebi. Kasi babande ko lukato na travailler na ye na aider à encadrer l'acteur na boya kazoya ce qui na ko c'est-à-dire donner un ngumba mutape ça komba les érudits à présent c'est bon ça va je viens pour t'aider na za acteur na ote na coach pe na makamu na ote na samsala et puis so monique bana no c'est bon et puis na tiki na c'était ça na yakate comme acteur à casse non. Ah ouais, boyo kibino moko azara acteur à casse mayaki kosunga e 1050 njonding dikuto komo na yo komo ba film Alpha Bokole neti film mo to be talama fort liputa pona okoma tina niveau ba politaire okoma okoma film est-ce que c'était facile pour toi? Bon côté la ka papa ndé ande kokoma ba film mais muta pesanga chance penza na komele film ya liboso apianga chance o apesanga na yeba kokoma eza Chris production ba benga Chris Ibanga ye muta pesanga charge na koma ba film là OK ba poto na eto koma ba film. Donc moi je parlais na bakala on a okaba manu luva ko okaba on a musique na ba nani ba nzembo mais o bengo milo donc ba adida saela ba nani donc o sola na bango grâce à Chris Banga mutu apesa ngai chance wana na bandi ko koma na ye ko luka sikoyo scénariste ya bien o akomaka o ezali Peggy ya Peggy Basambomo o ya komaka ba scénario nyose lekaka na Africa création ya Rock Bodo nde ya Peggy lakisi ngai siko a expliquer nga scénario ezandenge nini comment il faut débuter les scénarios comment il faut développer et puis conclure c'est ya Peggy mais et pas papa na so papa biso lobaki avant au ça scénario il faut y ba fin nango parce que c'est la fin qui justifie les moyens so qui au sali scénario non oyebi fin te film no ko beba donc là on sa makamunyo surtout ozo pato je to kende gauche to ke droite yeba de na suka nango e chité boy donc wana déjà pe na mutu ezala kiler ba la kisinga c'était ça et puis RTE ko banda pe ko tourner na Alpha et puis na Kenep et puis Alpha pe azoka ngate pona ko ma film Alpha soit avait appelé Papa Doudou Ngafura à ça les films. Maintenant son petit frère Guigui Bokole que je salue Guigui Bokole a Alphabi yozo pona ka ba vie Doudou tozana milo na biso mimi ye wana sala pe masolo wana comment koko ko intéressé tozuka masolo opesango mutu ya musika bon nga déjà na Guigui déjà na ndeko bwaka Guigui na les oridi déjà na kotara déjà kombo Guigui Bokole nde na bi na Guigui problème te la Guigui ba benga na bi problème te ngai na osolo la on a bengi sko vie nga bi vie na tindela ki o mutu moko Alpha Bokola benga obo solo Olivier la biponga na ibna makamba mbongo nde basenga te on a tinda ki yo na pia bo solo nae
dévier à ekondima ekokuta na ngai ngam na pesi scénario ngam na sala mise en scène na sala nyonso parce que le vieux était déjà malade atikela nga charge nyonso en tout et puis c'était parti na ekokoma pe scénariste ya écrit biso na biso ya Alpha Bokole. Ouais, Jocelyne Vunda yo mokozoyoka 1050 ndengaloba Aïcha yanga master de moi Titi Nessabe maman chérie je vous aime trop fort. Quand est-ce que groupe Amigo et Kobota? Groupe Amigo et Kobota na 2005. Avant on a banana Alpha Bokole nga dia na salaki groupe Amigo. Les Alpha et tu verras que l'injecta qui mingi banana ngai ya groupe Amigo. On a Alpha na bandi ko komana écrit biso na biso na esaki Alpha bon ngai na formaka bana nanga bazalo kwa pépinière écrit biso na biso malembe bakotaka pe na nzonzingi et puis to évoluer. Donc depuis 2005 nazwa idée ya ko créer groupe Amigo et puis ya ko évoluer, c'est ça. Donc créer groupe Amigo wana et yaki yo moko na mututo eza na mutu nde o apesa ko sala. Non, je devais pas ko arrêter na art na ngai. Na longwa déjà na simba na travailler na kasa kepoto bana déjà ba koli bana déjà ba comme ba responsable. Donc je devais maintenant ko zoasko soin na ngamoko. Donc ya ko créer siko groupe na ngamoko. Ndé na ko créer na groupe na na créer na bande ko luka ba acteur na ko mona yo Romeo Romeo ya ko jouer ko o sa o mama milo na ko katenga bina ko lakisa et puis na zuyo na lakisi et puis au comme grand acteur donc c'est comme ça. Donc groupe Amigo pe bimisa ba acteur amine mais je sais. Ouais, bimisa. Comme que Netio, les Viniwa, Elko, Edwin, Outu Boka Bango, Aïcha Yanga, Babima, Babeti, Mondele Babima, Bavunda Babima, Lelo, Jérémy Babima, Jérémy Azob Mami, Jérémy Chaban Gabi, je connais mon fils, donc Babima, Bima là-bas. Ban amigo, Baole la Babi, Jérémy. A script na Bella, tu fais ma benda à bande. Non, c'est pas lui qui fait les castings. Hein. Casting eza ya Bella, yemoko. Pour atanga mo pona jouer fo Bella rabenganga eza Jérémy te. Aza pe script te, baza équipe belé lelo tamsuye muta ko diriger le bi musa ko diriger. Il faut pas qu'on condamne mutu so ko tina kati te. Donc il est rien, il travaille na Bellevue TV. Il y a ko imposer te akoki ko proposer comme Rocher le pasteur Rocher Lumbu na benga kaepe so Bellevue ba luka pasteur ngabina za acteur na ngaza pasteur akoko jouer il vient il joue banadia bazawana mama kitoko na mona kaite ba Karine la bazali bazo évoluer celle qui m'approche na sala effort na luka ndenge nini pe na koki ko kotisa eza yanga te biso na mimilo leka TV ya biso o tozo bunda wana eza ya mutu soka bengi batu na ye yo ko forcer te ka benga bana nga non loba na film na ngande na tourner film na côté na Candy Star bana nga nyoso tu ba jouaki et puis mimilo leka komona otamoko olala rapina silence mo ekotaka na tango ba YouTube e nani vraiment zongisi openda na kata YouTube. Bon, ça quand ndenge loba mami lokota il y a un temps pour tout. Koko pressé YouTube c'est de l'argent pour na retourner faut zanambongo. Tu vois, pour na fungo la chaîne au côté ba élément chaque fois faut zanambongo. Donc ça quand bande ko loba nande c'est bon ko laisser le temps au temps. Et puis on a ko zwa banmi au basala ki groupe les amis de Milo au bazali ba Ani Orlando ba Naël Ondongo ba papa Christian Muchemo ba Chateau Gunuma na ba Jisembi Edi Kipanga Alus Mupengi Bijou Bofasa Aimé Bolinga professeur Jeff Iteku nani Susu Prince Mongali. Donc bazaï bazamo ebelele bandimi ko sala les amis de Milo ba soutenir ngai na fungo la chaîne ba mekaka kopia muke na bango pour na tourner c'est ça c'était parti. Et puis comme j'avais eu un manager au Nazarane maître Asimbimbi o andima qui que techniquement à ko soutenir ngai yango na peto évoluer. Et puis mami lokomona moko ya bino na kacha groupe Simba lelo aza au top des réseaux sociaux. Si la bisalu SB ne balobi makamse acteur ou actrice comédien aleki na SB en tout cas mamnamba bombe komona yo mingi na katite eza dia quoi eza ba benga ko ndo boya ko kende ko tourner tono ba benga ote to kaka ndo tourner moko ane sila bongo elombe da tourner kuna combien de fois bat basé belé soit benga nga donc nazaki
nazalaki important na rôle wana na film wana me bafilme mosusu aomona utilité na nga na bafilme wana te baninga mosusu baojouer donc eza grave te. Et puis mamilo tokomi na biso presque na fin émission na biso lecture nini okosala mpo na théâtre lelo na théâtre kala. Bon théâtre kala ezali ka ya kala ya lelo mpe eza lelo na baka vitesse na bakilelo ezali mais ce qui est vrai ata na musique nde tokotala badocumentaire kala musique ebande koloba na bafaits sociaux banzala comment kovivre ndenge nini mwana kokokola et tout mais ce que ekoma trop de sexe trop de makambo bolingo ti mpe na théâtre mpe ekumbama mpe ndenge wana donc il faut ka tochange basujet tozwa basujet oyo ezokoédifie eza koéduke yango na félicitaka Bellevue TV parce qu'il n'est pas trop dans ma sexe, il parle de faits sociaux à l'obarande ni moi ça koko ça la koko lobamwa na ndenge na koko ça la koko donc c'est ça. Ya on a miku misaka ngai ya on a sapé batu mingi botala ranga mingi. Moi j'éduque la masse naza muto na pesa toli na bolandaka te milo ye munene milo latini te bolanda makambo na oloba na film na osala bolanda na ba intrigue na ngai na ba scénario na ngai bozala édifié puis bozala vraiment éduqué donc c'est ça. Donc pour vous dire que kala ezaki na makambo nango siko pe na ba vitesse nango na makambo na ba mondialisation nango donc makambo ekomi kana ndenge na toloba esuni. Bon 1050 comme na suka vraiment que c'est suka soki il faut pesa merci na mutu na monde à théâtre o pesa merci pana patriarche non pièce na papa elombe sukari lubakwa papa na biso nyonso papa na tout le monde donc c'est lui na pesa merci pour na monde oya biso ya télévision mais surtout kei na monde na nga place mutu azwaka nga il y a un professeur un enseignant so sali film au sali au jouer bien te au zoate na classe mon professeur Kabuita Kava il fut mon professeur de français na 3e année de humanité na ITC Kamo donc yango pe atikela nga musala wana lelo nazolesa pe bana na musala oya théâtre. Ouais Mimi Loleka merci beaucoup parce que tu as répondu à notre invitation malgré au binisinga il y a trop magasi monde de la fin na yo par rapport à émission lelo ko yo zalani. Moi de la fin nangai en tout cas na remercier rasu petit frère nanga o encourageant ngai psanga ke eza musala na yo milo babunda karande kana bundaka petit frère nanga Patrick Loleka aux États-Unis na remercier ka je remercie encore l'honneur Azaki honorable excellence Azaki ministre il est le président de notre parti président abiso lisanga bonganga o ya soutenanga na muke ti lelo susozali batu bazo ya kaka maman Adidi Sakou oyo mwasi ya pembe mwasi kitoko bo azana boutique Schengen maman mo avana na France abi milo non obundi pe mingi tu nga mo pe na ye na mupandi na yo donc c'est ça yango pe nazo bunda bande ko nyonso tu na bosa minote je sais que bozo soutenir nga mamu chozo soutenir Karine Kaya tu es là na London tu es là à New Orleans tu es là à Simbimbi tu es là mes amis vous êtes tous là de près ou de loin bana lemba pe bozawana ya dokumando zali ya JP Kaungu bozali donc famille nangai biologique bazali partout dans monde place bazali bazo soutenir milo na bango mimilo leka star a famille star a mboka oyo en tout cas na pesa abino nyonso tout ba merci na lingi bino mingi je vous dis chaîne et lalité groupe amigo pe lalité Vikande balobi eza nyekese ekiti mati donc tout oyo tozoke na flèche merci beaucoup na bana nyonso amigo o bandima ke bana présente na bango mama Milo o ya pesa bango mukie o bazana ngona mutu en tout cas na pesa bino pe partout place bozali ba merci chers fidèles abonnés de Beaux-Arts Télévision. N'oubliez pas de vous abonner massivement chez Beaux-Arts Télévision pour vous décider qu'on a vraiment d'actualité. Il y a Kafou Eza, vous allez que belé devant votre poste téléviseur en abino et puis devant votre téléphone en abino pour nous Rolanda aux émissions. N'oubliez pas de partager l'émission et puis il y a la cloche à notification pour à chaque fois émission et l'abino. Et puis je dis un grand merci et pas Bénédicte Massissa, mon fichier Xil Moko, mon oncle Nestor Mayala, Mantou Charlie, Brigitte Lolela, Efrazi Minoukou Motema, Félix Elonga, ambulance d'Angola. Bienvenue Mboko, Moussali Anzambe, chanteur Anzambe na PCP Mbot. Ambulance d'Angola, Balobi, l'homme de Mema Bassin, animateur à Kankin quoi, sans être au binate.
Dans Oboyondima, je m'en fous. Moi, je suis Tonton Bombo Roméo Matad, le bulldozer de la presse. Roméo. Ouais, Olinga, Oboyala, je m'en fous. Hein. Rose Rajabou, Rabi Matondo, mon boss, Papi Kelly. Papi Nana Kelly. Lobaka, félicitations. Il y a Anna Batumbe, il y a Anna, félicitations. Libale Salami, qui te connaît en tout cas. Année au Moutalekio, na Libalande Salami Azadepo. Ouais, Daisy Mwamba, Tonton Beni Babi Moba, la Pembe, l'ombre jaune, Cécile Mangi, Roger Soki, la Pembe Chéro, bisous, je vous aime beaucoup, bye.